Bafana mama mama mokonzi bafana mama mama mpuilmada yembela nga na yembela i Fally Ipupa oyebi koyemba ye eh, Dicap la merveille nga na yembela i Le seul président atindaka bato basala mabe te, il s'appelle Fally Ipupa DiCaprio la merveille. Bo comprendre nga mwa gaz ekota nga na misu, esalaka nga to misu pasi hein. Toujours le big boss Werrason, le roi de la forêt. Motema ya mama Sylvie Mampata, papa na exaucé na Gladie. Oh ya Werrason, bato mokili bayebisi ko divise, bato mokili Igwe bayebisi ko kabulaka nga nalelaka ya Werrason na nga nyamakoro alingaka mama Sylvie Mapata na ye ton amour soki okopungola nga se meka kofo anganganga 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 ya Werrason nalembi kuna e memanga na la samba e ya Werra kuna te kuna te kuna te pardon ve na ngai Santiago presa bazombo na kati ya Bundes passage Thomas Kazadi loboko ya nguya loboko ya Nzambe motema ya mama mama Regine des fois te passage Thomas Kazadi loboko ya nguya ve na ngai Charles Chama appellation bien contrôlé. Merci pour na conseil Jules Bikando le patron les noisis les secs. Merci pour na ba conseil na bino bopesi nga le kenga nyama corps nakende epai moko te, nazala toujours na Wenge Musica Maison Mère, notre orchestre, votre orchestre, Wenge Musica Maison Mère. Nyama corps le king jeudi ya semaine wana nada na kati ya la samba, jeudi na kati ya la samba nasala no pompage ya cerveau, pompage ya cerveau, pompage ya cerveau ntango na kobima mbala moko makambo change comprendre. Mwa tonalité ya Werrason ekotinga mwa moke par rapport nazala na Wenge déjà. Nayesa bino napanzili kelemba ya kofinga bato, napanzili kelemba ya koinsulte bato. Boyeba yango, équipe nationale basala yango mpo bafingaka bato, me ngai napanzi lelo likelemba wana, napanzi na musicien wana, panzi bango nyonso. Association de malfaiteurs. Il n'y a pas de faux troupes, mais il y a des faux chefs. Vous comprenez? Il n'y a pas de faux troupes, mais il y a des faux chefs. Lelo komi oyo ngai nakoki kotinda nakopermettre bato basala émission bafinga bafinga bamama ya bato eh mama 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 okokangisa moto na kasho eh bakangi mpe moto moto ake mosika eh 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 owanga na nde boye na journaliste ana mokuse lokola roi David na bosalaki na émission na ozela ya kini nakobeta ye mabe mokuse lokola roi David ta mokuse nga bake o bacharge ya Karine yo mpe oza charge ya Karine. Karine moto ayela biso yo eboyebi yango ti nga ayebi yo te eh ayebi yo te sino osala baorchestre no tozalaka mpe te série wana ntango ntango osala orchestre nga na voyage na Fally nakende bapalais de congrès na Brazzaville na Fally Ipupa fara fara na Maître Gims tobete Maître Gims na Brazzaville le 6 août na 10 ans de carrière ya président Fally Ipupa. Ozo comprendre soki oza yo omoni ko oza yo miziki ezosimba ezali peut-être soki bozobeta bagénérique esimba te eza faute ya Werra te eh fosenga na Werra pardon po otinda biso tofinga fosengaka bango nano bapardon ebele mpo miziki no mpe ekende liboso. Owangani Karine moto asali lelo yo okoma boye se Karine hein? Série wana album ne bimi sika déplique obeto fimbu na marché ozokana te Fabrice obeto fimbu na marché ozokana te bapoison baantilope ezobeta déplique abimisi nzembo album ne ezobeta série wana yo kutu ozoyokana te tinde Karine ya mbangu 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 baformation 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 na Karine mpe ndenge ayaka baformation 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 n'importe quoi. Tia, je m'appelle Wenge Musica Maison Mère, le big boss, c'est respecté. Moni pena soki pena batuni yo na bi ke omoni ndenge bana otinanga nakende koretire ba pardon ndo otinanga na retire pardon ya Fally nakende koretire pardon nasenga Fally na mole ye mpe kende koretire baparole oti koloba kaka sikoyo na émission retire yango na émission napesi yo 48 heures 48 heures soki oretire baparole no wana te naotutisa internet banda likolo ntina se naotutisa internet banda na est na ouest na sud mpe na nord bozwa télé réalité spéciale nyama encore vérité vérité polele polele makambo likolo ya makambo makambo sur makambo à suivre bientôt la bozongo Charles Chamba appellation bien contrôlé passage tout makazadi Just Tambola Sedoise nabosani yo te. Mayibo olakisa ba solution. Anelka ma fossette, Anelka ma fossette, Anelka ballon d'or ma fossette, Anelka ballon d'or. Yango na pona nanga Anelka ata Thomson tokoli ata na kasio na komela o vive mama muna mutu na mutu na ye Anelka ma fossette ma fossette o foot ebika kasio bongisa nga so natika kasio na bibi na chocolat eh. En plus mpe boyebake Werrason akangisaki nga te, tokreaki base nga na Maître Ninja. Maître Ninja pompe nga parfum elongi. Maître Ninja benga ba policier bakotisa nga na olela na okende gaz tala niveau base nde akangisi nga. Tala boye nanga kaka eza ta face na nga nyama kaka elongi ebebi te, elongi normal, je tout bon, tout normal, tout va bien par la grâce de Werrason Iko, le roi de la forêt, le big boss. Je me porte bien, naza bien toujours, toujours page officielle Sarah Tola TV, Tola TV officielle. Napanzi likelemba wana ya kofinga bato nga opengaka 2 semaines ebele na panza orchestre wana ekufaka. Sikoyo na panza ngo soki obeti générique esimba te, ya foti foti awera te, luka basali na Nzambe ti eh. Ah. So ofundi nga, bakangi nga bana osamba na yo, moto tinda nga na finga yo, moto tinda nga yo, moto yo, moto okomisi vi na nga boye mal impoli, mal éduqué. Eza mpona yo baki trop sur banda opesanga mpo lelo ozobake bacharge ya Karine. Yo mpoza charge ya Karine, toyela biso yo, nayela biso yo Karine, toyebi yo te. N'importe quoi, nde moko olobaka n'importe quoi, répondre n'importe, n'importe fenêtre, n'importe fenêtre, le king wata te, le king. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle obotala biso, monde entier mobimba oyo bolingaka Mike Lokamba, parce que j'ai reçu beaucoup d'appels. Mosukisi le Terminator aza bel et bien toujours na kati ya Afrique du Sud. Héritier déjà azongaki lobi, donc bon retour agoga toto moto na tembe, mon ami pire ya kati, je confirme, j'assume oyo eloba ye moko. Donc epesi lelo zuwa nalingi nayebisa na baconfrère. Bon, nabenga bino baconfrère te parce que vous êtes des amateurs oyo boza na Kinshasa wana. Nakoma sujet na bino te, s'il vous plaît. Boga mpe akoma sujet na bino te. L'artiste et musicien Héritier Watanabe doit rester sur le plan professionnel, c'est-à-dire ndenge bato balingaka azala, ndenge public bien bafanatique na ye balingaka azala. Aujourd'hui, c'est vrai, Héritier, bato bakomi kocomprendre ye en fait azalaka na poni. Peut-être kala bato bano comprendre Héritier mpo na ye, mais lelo apesi vraie version ya mpo na ye. Lelo tokóma na nakóma sujet ya bacritique te, na critique ya ndenge mabe, parce que critique ya malamu mpe ezala yango. Les news, bopanza video oyo. Nayoki trop na baconfrère na baamateur ya Kinshasa oyo bakomi kodiembela na komba Mike Lokamba. Nga nasala émission na Héritier Watanabe. Soki par exemple Héritier, je m'excuse, soki par exemple Héritier a confirmé Mike Lokamba aza pire nga, donc il faut soit bino wapi, esui bino wapi, boyebisanga. Soki Héritier a confirmé bino ke non, Mike Lokamba aza pire nga, tokomamaka, esui bino place nini? L'artiste a bien dit que bino tout, à l'exception aucun et aucune, boza bacharge ya carré. Il a bien dit na micro ya Mike Lokamba, c'est-à-dire ayebi bino na nzela ya mwana wana carré. Mabe Héritier eza wapi? Parce que lelo bato bakoma koaccuser Héritier keno yo otiaka bato wana mpo bafingela yo kingani, yo otiaka bato mpo batongaka ou bien baboyaka basala baclash na bakombo ya bamama ya bamusicien ya bato. Héritier akokangaka maboko te comme Monsanto, comme un Jésus Christ, aloba te, azala bouche bée. Non, trop c'est trop. À clarifier un peu la chose, il a mis les points sur les i, a recadré certaines choses. Bravo à Goga. Mabe eza wapi? Ayeba bino na nsima ya carré, boza bacharge ya carré, c'est-à-dire à l'exception aucun et aucune. Abimisi na terme moko ya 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 ya, ya ba Congo. Vocabulaire oyo lena passage na nga ezala na ba Congo vite fait na bosana yango kutu nkento. Alobi boza na nketo. Bokanisaka keno eza facile ndenge amema Karine na poto ndenge mpe akomema bino. Eza Mike Lokamba te, c'est Héritier nde moto alobi. Soki oyaka mpona Héritier, oyaka epai Héritier mpona voyage. Détrompe-toi. Soki oyaka mpona mosala, sala mosala na yo jusqu'à ce que Héritier ozala convaincu. Bokompare nga Mike Lokamba te, nga na bino, nga na niveau na bino te, game na nga. Bokozala na Héritier, bomelaka, bosala ba aventure, bosala. Mais game na nga na bino epai Héritier ya ndenge moko te. Déjà naloba yango à plusieurs reprises. Na plus considéré. Non seulement naza considéré par ba Héritier, mais naza considéré na ba musiciens congolais nyonso tout. Voilà. Vous pensez vraiment que aujourd'hui, ceux qui Mike Lokamba ou bien Héritier Watanabe, bolobeli ye te, ekochanger nani par exemple? Vous pensez vraiment que ce bolobeli Fally te, ekolongola Fally nini, ekolongola Ferre nini? Je pense pas. Donc nazoya Kinshasa, Héritier alakisi nga ba conversation bien que eza privé, nakoki koloba yango awa, wana étalé na télévision te, wana eza entre pire et pire. Voilà. S'il vous plaît, Vizela. Venanga Papi Boza Monzali, PM PM Fondation. Hein? Tala tout, tout ça, heure nini, tout ça, 11 heures. Mais boss nanga yota nanga na kati ya flat. Boss o a logé nga a, ayota nanga. PM Monzali, nazolela. Merci de la présence nous déjà. Ah déjà na 500 $ pour na moi Mike moi nini ça la bien. Bokondane nga te, bokondane Héritier Watanabe te. Bandeko na nga, eloko nazo dévoiler, Héritier alakisi nga ba message ya moko na moko, tout le monde. Mais eza télévision moyen toloba ngo eza te. Nazoya Kinshasa, s'il faut naloba na koloba, parce que ye moko alobaki ke non, Mike Lokamba nakolakisa yango, s'il faut filmer okofilmer, mais pour des raisons ya privé, yoyebi kaka ceci cela, tofilme yango te. Maintenant na liste ya bato oyo eza na papier A. Voilà. Voilà, tozali. Ah, Jack eza wa te boss. Jack eza wa. Voilà. Donc nazoya Kinshasa wana, naza na liste ya bato oyo balakisi biso. Bandeko na nga, s'il vous plaît, peut-être na kala tondo condamné Héritier Wata, otindaka mutu boye, otindaka mutu boye. Lelo ata Héritier nazosouhaite te, Nzambe abengi ye, nakozala témoin, nakozala parmi batémoin, le premier témoin na ye. Yango eloko asalaki, alakisi nga bamessage. Héritier atindaka mutu moko te. Lelo nga na ndemi ke Héritier atindaka mutu moko te bafingele mutu ngani. Tomoni na présence ya Aidor Bokwala, toyoki bavoice ya moko na moko. Héritier azogangela nalingi boye te, pourquoi bamama ya bato, pourquoi bapapa ya bato. Sikoyo nazoya Kinshasa mpona ntanga bakombo ya bato wana. PM Monzali Fondation Play.